Pomba, j'en ai besoin. Ah, merci bébé. Moi, droit d'entrée qui tsaka tsaka. Non, ça concert. Droit d'entrée qui tsaka tsaka, waza qui tsaka tsaka ta okota te. Merci Kenaya Keke. Oh, c'est simple. Yo koteli nga pe na koteli biso nyonso bato ya quartier. Siko mabe eza wapi? Oyo yanga ka ezoswa mpo ya nini? Nga kutu fille ya quartier biso ya biso bana. Eh? Ebongo mama leki ya quartier okoti makambo ya bana yo mama. Matama. Matama yo mama okoti makambo ya bana. Eh! Hey. Eh, pardon. Eh, mais franchement ndenge mabe te. Matama azalaka étouffé. Aza étouffé litama étouffé libele étouffé. Eh, oza étouffé. Hmm. Pardon. Na ndenge mabe te excusez ngai par rapport ya Elise litoma, hein? Oma pela mwana poto. Hein? Par rapport ba Ninel Minouchka. Omona mwana poto mwana mwana poto yo pela oza noka loko ozaka. Na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Richachacha, eh. Public esepeli. Elise Litoma, boni ba vie na yo. Eh, yo oza na te mambo oyo. Aza te Esther Kali, komitungisa te, ye aza te mambo, anga kara matama. Eh, matama pe amona pe aza na monopole, eh? Ye bapesa ye monopole ya kolobaka makambo ya bato, ya kofingaka basali ya Nzambe, ya kofingaka bato, bato babanga matama. Eh, matama. Ngai nde naza boye pele eloni na kobanga na kisasa eloni na kobanga ngai feti Nzambe. Bafinganga nyonso batiki eloko te. Nakobanga nini matama oyo okobimisa ya sika? Eh, wana moninga na ngai te totambola te tovanda te. Eh, matama. Eh, na bomba yo kutu yo vanda no ata nie matama. Eh, yo lekela no direct donc obanda kolobaka makambo na ngai. Veronica Lumeta, nakobwakise te. Naneka boye. Eh. Merci Nora Ndinga. Je vous love. Hein? Oh, mais nayebi biso te ke naya keke. Eloko ematisi ye tension. Eyaka mpona ana révélé. Na révélé ke ye mpe noko aza ya quartier. Ye mpe noko aza ya quartier. Maseba aza ya quartier. Matama e Maseba aza ya quartier. Eh, ta fille ya Chikapo Nzambe, ba fille ya Chikapo bolimbisa ngai ndenge mabe te. Eh, owuti no Chikapa makolo, oke Kisasa na DV Loterie, merci Caleb. Lelo poko motia munoko, yo poko moloba. Eh mata. Matama. Eh, sikoyo nazali koloba eh, ndenge mabe te bino sikoyo bozali koya petite ya quartier yo banda na kobongisa ton tonalité banda na kobongisa tonalité koma tala batonalité banafiza kis Ah, je sais pas moi, je sais pas moi, okoma na poto te bébé. Comme loba ta tonalité ya ba anglophone. Ah, mais tonalité ba anglophone. Koma ta tonalité ba anglophone yaya. Eh. Yaya. Mwasi ya na biso ya quartier. Ata mabe na azalaka meme na tonalité ya bien. Wa soki oloba osentir ke mwasi nde oloba. Yo soki oloba lokola mobali nde oloba yaya, mobali mpe ya ndako te. mobali ya bakote kuna bakota se wana eh. tafi elongi étouffement lokola 207 etondi bato sikoyo transport ezalaki mpasi na zandu eh, bakende sikoyo cangu transport ezalaki sikoyo mpasi na zandu bato sikoyo batondi na 207 elongi no nde eza étouffe bongo eh, tamatama Yo. Merci pareillement. Hey. nzambe na nga makambo kosekisa ezalaka eh? eh makambo kosekisa ezalaka pene otepa makambo ezosekisa yo Matama, yo mwana lokola yo nde oza monopole oloba makambo ya bato, bato babanga yo eh? Yo nda na monopole oloba makambo ya bato yango ti eh. Motu kutu asala yo aluka makambo ya bato te eh. Bonjour Caleb, eh, je te salue en passant. Vrai chinois Makamba, bonjour à toi. Bana membre bana Chine, euh, bonjour na bino yeyo camarade Karine Mokonzi. Kande bobengaka nga la vraie vraie de Karine Mokonzi. Yeyo quoi, la vraie vraie de la baronne. Eh, la baronne ta mamboyo ata yo moko mama kopekisanga te. Eh. Kela ye keke ke nango ka bongo. Oh. Natuna yo donc omoni lokola ke yo ndo na monopole ya koloba makambo ya bato bato babanga yo eh matama bato babanga yo yo nde oza na monopole oloba makambo ya bato siko bato babanga yo mpona koloba na yo bebe problème eza eza likambo ya quartier ngai nandimi na ngai ki petit ya quartier na ngai na petit ya quartier moko gentil petit ya quartier moko reconnaissante peut-être na bandaki kolia kuna chaque jour qui sait Qui sait soki abandaki kolia fufu kuna chaque jour. Nandimi ki petit ya quartier na ngai. Yo mpe ndimaki mama leki ya quartier na yo bebe. Yo mpe oza mama leki ya quartier, noko ya quartier. Noko libandi ya bamba suki. Bozali danse? Bon, tosala concert kala mingi te. Tozala na concert. Concert wana esi bino dayaki droit d'entrée. Eyaki saka saka. Invité spécial. Eyaki saka saka lingomba. Saka saka lingomba nde invité spécial. Oma jeune fille mo basalaka barole mo bamambikudi il faut bolandelake bien. Jeune fille moko boye asalaka barole ya bamambikudi très suspect, faut bolandelake bien. Po jeune fille barole ya bamambikudi mpe eleka te okosala no role ya mambikudi lobi mpo osali role mosusu yo banda toyebaka role ya mambikudi eh seke tadam no mpe eza bongo. Ngai nayeba bacinéaste balobaka eh, ndenge baomonela yo ndenge baopesela yo role. So ozalaka moto ya kanda bakotia yo na bato ya kanda, soki ozalaka moto ya gentil bakotiela yo moto ya gentil. Eza kaka ozala moto ya kanda batia yo moto ya gentil. Yango bomona ebaka ata chaque fois batiaka ya barole ya bakanda banini mpo ani mpo azalaka moto ya kanda. Ya Nicole, bisous à toi. Chloé Amelia, bonjour à toi bébé. Zoubaziana, la chinois toujours en place, elle est là bino ya trop. Yeyo la vraie vraie de la baronne Karine Mokonzi. Ah oui. Nga nde sikoyo qualité na nga sikoyo nde na blokaka te ofingi merci pareillement. J'aime voir les gens qui ne m'aiment pas regarder mes trucs. Boni boye ko oh, ta fille oyo naosola na ba la Chine na ba autorité morale naosola na babona IVK News naosola na babona Yvette Kalombo News. Boni boye zela yo mutu moko na kata bato nyonso mpo na yo bebe ozela chéri ta lunette lokola kaka fille oyo tolobela ye palataka baneta boye mambigudi mambigudi Aningai, oui, oui, la Chine toujours présent. Mouah. Trop de love pour vous. Trop de love pour vous. Yes, oui. Osala nini na Kisasa toyeba? Eh, matama, osala nini na Kisasa yo? Soki kalebi te yo na yanga yeba yo. Eh, yo soki kalebi te na yangaka yeba yo. Hypocrite. Yo moto oboma libala l'autre là. Yo toloba sikoyo. Mama, boza sikoyo nayebisa bino eh. La Chine, autorité morale, bato tout baza, boza nayebisa bino vérité moko oyo boyebaka te ti lelo. Omoni mokolo ya live ya 3 heures du temps. Exemple live yango elekaka neti mardi. Normalement il fallait mercredi ba grand frère na ba papa bavanda batia na se na ba bokilo batia na se bayokana mpona makambo oyokana kozongisa libala ensemble mpo bana baza ba victime kozongisa libala basolola bazongisa libala la veille. Ya mokolo efalaki bazongisa libala. Totala na television boye 3 heures du temps ya live. Mambikudi azosalisa mwana wana 3 heures du temps live. Yaya sikoyo ba yaya ba parents faye bakutana lobi nango balinga basola nini bomitia na place na bango. Lelo bato baoloba, lelo bato baotraite de tout sauf rien, mais bino moko boyebisa ngai balinga basala ndenge nini? Balinga basala ndenge nini? Asalisa mwana ba erreur ebele. Pour preuve, mokolo mwana aosala live na ye mpo na mwana, mpo na mwana na ye, bomoni ba erreur asala. Donc eza ye te, TV ya ye te, c'est pas, c'est pas, c'est pas son truc. Mambikudi matama moto abandaki kokokreele biloko aloba, moto abandaki kokoche ye. Mambikudi matama akoche ye kitoko 3 heures du temps asala émission wana mpo libala moninga ekufa. Mambikudi oyo matama oyo eh, toloba sikoyo makambo nyonso tu libala wana elinga ezonga, libala elinga ezonga, ezaka nde mwasi mobali baswanaka balinga bazongana. La veille ya mokolo ba parents fallait bake kosolola. Mambikudi asalisi asalisi l'autre la émission ya 3 heures du temps. Mambikudi yo matama wangana eh ye moko na mwana nayebi te kanda eloba aza mwa moke, sûrement mpe aza mwa moke mpo mwana wana nao na libala, mwana azalaki nao na libala, ayoki kuna mama bango abengi ke Mambikudi aye epa na bango, alingaka kokangama na famille wana trop, ayebi eloko aya kosala na famille wana, ciao, ayebi eloko aya kosala. Hey, Mambikudi abenga mwana, nayebisi bino mwana demara Mambikudi, bino mpo boyebi mwana na kodemare, mwana demara Mambikudi nyama bosani nini epa mama na nga baprofiteur boye na mwana, mwana demara Mambikudi. Mambikudi na kanda wana nde asalisaki makambo nyonso wana mpo abomele libala bien bien. O mwasi mobali baswanaka, bakoswana, bakozongana. O mwasi mobali baswanaka, bakoswana, bakozongana. Mambikudi moto asala nyonso libala wana ezonga te. Me ngai naoyebisa bino verité, mwana debara Mambikudi oyo osani epa biso ndoki, okomona ngai te boye na boye. Mambikudi aka na kanda na ye ti lelo, matama aka na kanda na ye ti lelo, eh, matama aka na kanda na ye ti lelo. Nde bomonaka wana yango, bomonaka makambo nyonso wana esalamaka wana, sesaka mona babétise. Oma Mbikudi matama aa na se ya makambo nyonso bomona lelo na baréseaux sociaux, matama aa na se nango. Botaka matama makambo asalisa papa. Oh, mais papa regretta, yaya, papa regretta mabe. Mambikudi a moto berere, a moto berere ya makasi, problématique ana baproblème na bato tout. Eh, oyebi ke ya mo tosala mpe baémission boya mo tosala mpe baanalyse ya mo osali mpe mwa direct, omonake quand même mwa bato mosusu babengi contre, mosusu babengi pour. Nayebisi bino soki nazwi retour na 100, Nzambe atali nga, 99% baza pour, 1% nde ba contre. Taka motu mosusu abengi nga, abenganga: "Allo Ivete, nalingaka nanga makambo no te, nazala nanga pour mwana nga, na nanga moto ya mwana, mais en tout cas mpona matama osali ye bien, azwi alekisaki na bi wambo." Oh, donc matama na baproblème na bato ebele. Oyebi biso matama aza problématique ya niveau suka. Eh, matama problématique ya niveau suka nde aza wana. Batongaka ye kote kuna nyonso esika bazalaka na batongaka ye, bayese yo na makambo na mabe wana. Zelaka mobali wana azwa mokanda kokima yo. Soki bolobi ne bongo, motema mpasi, motema eye, motema kufa, motema nyonso bomona oyo eza parce nga mpe nalobi ke nga na ye bana quartier. Yaya, admettre yango, nga moninga na admettre, na ndimi na ngai ye, nga na mwana quartier, ye mpe a mama leki ya quartier. Nalobi ye soki obunda na balabala na obunda na moninga na yo, yaya moko boye ya quartier ya ba age moko na bino, aye opekisa bino, abeti bino, apanzi bino, na bobunda na moninga no mama moko aye okotela mwana na ye, oyebi ke bato baganga: "O oh, mama akoti makambo ya bana, mama akoti makambo ya bana." Bongo yo mama leki oyo kosali na makambo ya bana? Nga tala petite sœur ya quartier, omona ata petite sœur, nazwi ata phrase ya liboso, ata na ya quartier problème te, mais petite sœur quand même. Ebongo yo Mambikudi matama, oh, yo oza mama leki soit disant ya quartier, mpe yo mpe mama leki ya quartier, mama leki parcellaire, par, babengaka ngo ni parcellaire, voilà, parcellaire. Yo mpe mama leki parcellaire bebe. Po biso nyonso parcellaire, biso nyonso quartier. Okanisaki eyebana te ma chérie ma belle. Okanisaki eyebana te, eyebani ma chérie ma belle. Biso nyonso bana quartier ma belle. Ma belle akenda kotonga mama. Otonga mama otonga bato ya théâtre nyonso. Bato ya théâtre bobenga nga inbox nayebisa bino makambo atonga bino mpo moyen naloba makambo aloba na mama awa na direct ya te. Taka mokili mama mutu a autorité. Eh nabolaka elia bitabe na nguba kuna na pavillon 8. Yo yo matama hypocrite. Yo matama mwasi mabe. Yo matama mwasi mabe yo matama hypocrite. Yo kanisa yo na monopole oloba makambo bato bato bana monopole oloba makambo te. Walukuta ya yo. Eh, wana eloko kuta koloba ya ngai te, wana eloko mpe koswanga te, nyonso baloba. Yo matama. Eh, mutu na mutu na musala na ye, zonga na théâtre eh? Eh, osala yango bien koleka ngai, ngai mpe makambo makambo na ngai na osala yango bien koleka yo. Eh, omoni ngai so nasali théâtre lelo, yo osala yango koleka ngai mpo ya domaine na yo. O comprendre? Eh, ngai mpe soki nasali, soki yo mpe okoti na makambo oyo, omoni makambo oyo. Soki okoti na yango lelo, yeba mpe ke ngai mpe nakosala yango bien koleka yo. Eh, matama. Evode batela libala ko. Batela libala kanisa ba 10 dollars pesa mobali ba bala yo. Eta fille alata alliance boko no babala ye te. Yo kakisa mbongo libala nayebi ko prepare libala kala mingi te. Kakisa mbongo libala opesa bake bala yo eh. Eh, na mobali yango moto ayaka kofilme ba bêtises na nga mobali na nga akofilme nga ba bêtises ya bongo te. D'ailleurs nga na boyo aza ata abonné na IVK News. Mpo nayebi ke so aza abonné na IVK News akozala limité. Atalaka ku makambo te mobali na nga akofilme ngai te matama. Eh, yo comme ça mobali zoba zoba afilmaka mobali azanga autorité ki mobali. Oloba pe mobali na nga mobali na nga yo oza yo oza leçon morale okopesa bato ya libala yo. Matama yo oza leçon morale okopesa bato ya mambo ya libala. Eh, matama pe yo ndenge otraitaka mobali na yo wana mwana bato wana na okelake na mawa. Yo nde otraitaka ye nde batraitaka mobali matama. Yo ndenge otraitaka mobali na wana nde batraitaka mobali yo na leçon morale opesa. Oh, oza soki kasi so bolati ndenge moko nde harmonie libala yango wana. Nde bakosala bino. Yo kasi so olati ndenge moko na mutu seke harmonie libala yango wana mpo bolati ndenge moko. Ah, bokola mpe bolati bino ndenge moko te mais libala bosembo. Bokozala mpe bolati ndenge moko mais bitumba chaque jour. Soki boswani boyokani bolati ndenge moko na miso bato bolati ndenge moko bobibi yo matama. Yo yo na leçon morale opesa bato. Yo matama yo wana leçon morale opesa bato. Eh, ta fille oyo. Fille ya chikapa oyo ayaki sasa bakolo abeta develo oteya sutukela poto. Yo. Oh, ta fille oyo. Eh, bino mona poto yango nini yaya develo oteke ezalaka chaque jour moto nyonso akobeta mpo tolingaka biso mpe kobeta te totia yango mpe ka te tokipa yango mpe te bino mona poto nde lola na poto bato baosouffrir te eza na bato te bavivaka mpe mieux na kisasa koleka mpe poto yebisanga so eza na mutu mpe bato mpe te bavivaka mieux na kisasa koleka poto eh, baza mpe bavivaka très mieux na kisasa koleka poto mosika matama keba eh, keba kosesa ngo baje wana olingi osesa ngo wana te keba eh, nga soki olingi osesa baje oyo kozala baargument bebe eh, tafi oyo eta mwana mboka oyo malaka kenda poto kala tonalité esilaka te na monoko ka chiluba na monoko chishima chikima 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 chinki yo nga bila mu contacte eh mwana mwana yo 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 ezali nango yo ndoka na monopole ya koloba mambo bato ndoka etisaka eh mpo na information na bino moto abomela petite wana libala mbikudi matama Mbikudi matama moto abomela petite wana libala. Mokolo osalisa mwana direct lobi nango efalaki famille basolola. Ya ya osalisa mwana direct mpo na nini asalisi ya mwana direct? Ya azaka se makambo balingi batia na se ya aluki likambo. Makambo balingi batia na se kamata asalisa papa emission. Ya azaka se balingi batia na se luka likambo mpo batia na se te. Moto anyokola mwana wana eza mbikudi matama Pe mwana ayebi, mwana nde aza aza consciente. Ayebi ke mbikuli matama moto anyokolaka vie na ye, ayebi. Obokasi mwana ayebi te. Mwana aza consciente ayebi, ayebi ke mbikuli matama moto abomaka makambo na ye, moto abebisaka makambo na ye, ayebi mwana nde ana consciente. Mais je vous dis, omwana ayebi. Nayebisa bino eh. Mwana akenda ovanda epa na ye. Omenayebisa bino te. Nga osola na bino Elise Litoma yenga. Ma chérie ma belle. Yoka lisolo. Mela makambo mosusu naloba na YouTube te nayebisaka bino makambo ebele nalobaka te. Makambo ebele nabomaka moto. Eme nga nabomelaki ye moto malgré afinga nga malgré asalela nga banzembo malgré afinga nga de tout et de atraita nga de nyonso. Ese bomona ngai avant mambikudi matama. Nga nde aza boye nga natumbolaka bato te otumboli nga na bimi. Otumboli nga na ye nga eza mutu te kobeti mbata na gauche apesi yo droite te yesu aviva éternellement nga na vivre éternellement te nga na okufa eh Elysée nayebisa yo fallait batia makambo nyonso na se asalisi mwana émission ah famille ebaye nde nini famille fallait baya lobi bamonana asalisi mwana émission boye na boye eleki mwana akenda kovanda epai na ye na bana mwana asala boye Bino mo boyebi na kotela mwana te lelo na koteli mwana. Mwana sala boye. Ayebisa mwana changer ba numero. Ayebisa mwana aza na contact te na papa bana ye. A changer mwana dossier. Mwana pa bandaki koyokela ye mais l'envoûtement hein yaki pe mwana te bo comprendre mwana. Yaki pe mwana te envoûtement. Envoûta mwana na mbikudi na ye na kimatama na ye. Envouta mwana, mwana asala makambo ye alingaki asala. Eh, ekoma kaka na heure suka boyebi kabengana mwana. Abengana mwana na bana mama. Aloba, awa baso na kosi. Abengana mwana na palais na ye na bana. Ese bino baboyebi mpe ke mwana nde aza wana mpenza ata moto aboti naye aza incapable ozwele ndako. Akotya mwana mabe. mpo adetruire kaka vie ya mwana oh me ye moko nde aza ye moko moto abandaki kotiela mobali ya mwana misu ti lelo abenga nga mbanda nga nakamwaka ye mbanda liboso ye mbanda mpe ya liboso ye moto apembeni ye moto abandaki kotiela abanda azalaki na zuwa mwana mwana aloba mama na oloba mwana ayebi kolo atala nga Mwana ayebi makambo na oloba oyo nzambe atali nga nakosi te kolo atali nga mwana ayebi ke wana jalouse ya liboso ya vie na ye ti mwana osala ba émission osala makambo nyonso wana envoûtement omenga na oswala bino ti envoûtement envoûta mwana me nga naoyebisa bino omoni ngai eh, nayaki nde na posa koloba te me matama mbikudi oyo apuse nga obu bomoni nasali yango na ivk news te mpo boloba te ke nalobi makambo yango soki mpo na buzz to mpo na bavue to mpo na nini nasali yango na facebook mpo bomona mpenza facebook efutaka te donc nasali yango mpenza na facebook bo comprendre ke naa na mposa revenu te naa na mposa ya, ya retour te makambo ye asalisaka mwana na famille ya mwana eya mpo na barevenu na ye mpo na interet na ye nalobema baverité oyo nakoloba na bino awa mpo awa bafutaka te bomoni awa bafutaka te mpo bocomprendre peke naoloba yango sans intérêt sans motema mabe sans rien asalisa mwana babétise babétise nyonso bomona mwana asalaka bolimbisa mwana moto asalisa mwana babétise kindoki mbikudi matama eh, matama mbikudi ndoki asalisa mwana babétise mwana ye mpa na ye abengana mwana akotya mwana mabe preuve eh? mpo nalakisa bino ke ye moto akotyaa mwana bino omoni teke mwana ntango asali life na ye moko afiki baprésident de la république afiki bamama afiki bapremière dame azalaki coache te emenga naoswala bino ti oh, eloba yango pasteur john naoswala bino verité naosolola bino verité eh, me ngai naoswala bino verité azalaki coache te mambikudi ndoki matama moto akochaka mwana loba boye loba boye sala boye sala boye bota niveau paster angana papa ngana osalisa émission olobisa babétise na télévision eh olobisa papa ngana babétise papa regretta maintenant sola mino vérité te papa bamwana regretta mambikudi asalisa asalisa bafausse affaire mambikudi asalisa mwana bafausse affaire ebele autiliza famille wana omoni youtube oyo eh? Youtube elongola batu mitema on dirait ya bondeko. Omona mutu aosala eloko moko boye po aganye mbongo mais abosani bondeko bazalaka nango na mutu wana. Bo comprendre? Rigeno Mbata toujours là. Hmm. Mbila. Mbila batika yo. Rigeno Mbata zwa yo. Hmm. Bisous. Toujours là. Eh. Mwana asala ba erreur ebele Mpo na mbikudi matama eyebanaka te nalobaka yango te lelo nalobi yango. Eh. Nga na oyebisa bino mwana asala ba erreur ebele mpo na mbikudi matama. Mwana nde azalaka na ba erreur ebele asala wana akoki kosala yango te. Mwana nde azalaka na balingi batya na se makambo nyonso elingi ekoma bon c'est bon balingi batya na se basolola. D'ailleurs il fallait bakutana neti mercredi, mardi mbikudi matama asalisa mwana nini émission mpo ani azela ye babokilo baya te. Moi ke jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana. Jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana mwana. Nga nasola na verite. Jalouse ya liboso ya vie na yo ye wana. Oya ba jalouse ebele. Ebele. Oh. Abo makambo esalama kuna toyeba yango ndeni. Yoyi bato bayaka nango. Me bozalaka kuna biso ozalaka toyeba yango ndeni. Ah! Banga mokili, mokili makambu, mokili banga. Mokili makambu, mokili banga, mokili oyo eza na makambu moko okamwa. Okamwa pe eh, na ye. Okamwa. Okamwa penza. Eh. Mpo na nini azelaka babokilo baya te avant asalisa yo émission 3 heures du temps? Ndoki ya vie na yo ye wana mbikudi matama. Lelo ba victime wana bana wana mike wana bazo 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 bana kati ya ko ya kofuta lisumu na bango te. Bafuta lisumu na bango te bana na mike wana bana ngana ba, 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 ba victime ngana ba innocent ngana na mawa. Basengaki yango te. Basengaki yango te babotami bakuti yango bana wana na mawa. Mbikudi matama. Ozelaka te mpo na nini osesa mwana ba betise. Okotia mwana pendant 3 heures du temps mbikudi yo. Yo moto ozalaka na nsima makambo nyonso toyebi. Mauvaise femme. Mauvaise femme. Complexée. Alata alliance na asala mariage religieux te. Nakangeli yo banzela te asala mariage religieux bongo olata alliance complexe. Mpo oyebi makambo osala ti olingaka te baloba na yo. Oyebi makambo osala mobali no akala ti. Yango wana olati alliance omiwolisa mpo baloba te ke malgré asala bongo abala quand même hein. Nde sikoyo ozo ozo coacher mpe mwana bongo hein. Okoche mpe mwana te malgré oboma libala okozwa kaka mobali mosusu yo belle fille eh mama libala yaka mambo ki belle fille eh mambo libala yaka nde makambo ki bonne femme yaka makambo ki belle fille te osalisa mwana ba bêtise yo mbikuli matama osalisa mwana ba bêtise ebele makambo nyonso bato bamona mwana asalaka na ba, ba instagram ba nyonso wana ye oza na kati soki mwana wana na kati 20 pourcent 80 pourcent eza yo osalisaka mwana ba bêtise ebele mpe mwana ayebi ke yo ozalaka jalouse na ye ngai na yo toyebi ke mwana aloba ke yo ozalaka jalouse na ye oyebi yango nde okangela mwana kanda yango obebisa makambo ya mwana jalouse mauvaise femme hey, eh, yo kasi yo ndoko na monopole alobala makambo ya bato napesi yo monopole yango nani nani napi yo monopole aloba makambo ya bato nani Mwasi mabe. Kasi yango oteyaki mwana ke boma libala okozwa pe kaka mobali mosusu. Omoni te nga pe nabomaki libala kuna ya mobali amema nga na poto mais lelo nazwa mobali mosusu maseba du quartier. Nazwa maseba du quartier boye na boye. Yo ozwa maseba du quartier oyebi yo moko toloba nyonso te.